Nakokutana epa na bino. Donc c'est ce que je veux en fait. De eloko obengai ngai ono, naza na eloko urgent yo ya koyebisa. C'était ça le message. Donc tu veux Ben, officialiser relation? Lorsque quelque chose y a bien matinga, moi je pense que tu dois apprécier. Eloko emati yo eza komona baparent na nga. Ya bien yango wana? Bien sûr que oui. Donc mpona yo eza mabe? Doucement, tu vas te faire mal. Hey, Yasmine, je sais pas soki eloko nalobi eza mabe, hein? Désolé. Maman, c'est comme si naza bien accueilli awa te. Te papa, natindi déjà mwana luka bajus aza. Fashi, tosolola. Tolinga na biso mibale, tobala na biso mibale, so mpe toboya na biso mibale. On dit excuse. Non. Alors comprendre ye ana grippe alors. Bon, eza epa na bango. Epa na ye. Ah, epa na ye. Voilà. Epa na biso mibale. Voilà. Alors Non, ah, epa na bino te. Non, c'est ma copine. Oh, donc epa na ye. Tu veux entrer dans des détails. Tolobango bien. Tu veux entrer dans des détails. Non, tu peux continuer ce que tu disais. Voilà, je disais ceci. Papa na nga oyebi nde azala responsable. Epa na biso oyebi déjà nde tovivaka. Je peux pas du jour au lendemain na ramener mobali mbala moko, chéri na nga na nini na nana te. Ça comme ça ezalaki mpo baparent nyonso tu te nde basala. Mais ozozela yango sikoyo. Les moments viendra. Nga na toza nanu ti. Pourquoi tu veux précipiter les choses, hein? Est-ce que nga nayebi soki na posa yo oyo baparent na nga lelo? Soyons sérieux. Nzela ti malembe, tozosolola. Je te parle. Te, kofo simba te, te tozosolola. Nazalaki na mwa réserve parce que napensaki awa eza epa na bango, mais te, ate eza pa na ye. Non, ça dérange. Okosimba nga bongo ka te. Moi je m'attendais à ce que oloba na nga: en tout cas, j'ai trouvé une bonne personne. Mais j'ai pas dit que tu es une mauvaise, hein. Tu es une bonne, mais c'est pas encore le moment où Non, une bonne personne, je n'ai pas encore fini. Écoute-moi. Une bonne personne, et puis il est sérieux aussi. Et par rapport, il y a ba garçon tout, toutes ces choses-là n'a même pas un rapport avec ce que je viens de dire tout à l'heure. Tu as tout ce que tu as. Non, ils ont un Non, rapport. tu as tout ce que tu as là, je n'en disconviens pas. Mais le problème est que Tu sais ce combien n'est de pas encore filles le moment pour que je te présente chez mes parents. Non, mais tu as des filles, ces filles-là ne sont pas Cardozo. Maman, Chacun a sa vision, chacun a sa Maman, façon de voir tu les dois choses. juste te dire oui Ben, pour l'apaiser, c'est tout. Non, je ne peux pas faire une promesse, je ne peux pas promettre une personne et le qu'on a ça la tête. Non. C'est comme si Non. tozo discuter. Tozo discuter te, nayebi Hein? si yo. Soit tozo Calm swana. down, écoute-moi. Le moment ya présente pa baparent na nga ekoma, mais sikoyo nanu te. Koyela nga makambo ya mbangu mbangu te, nakoka Non, nayeli yo pression te. mbangu mbangu te. Voilà, donc oublions, Il parlons fallait d'autre oloba nde chose. boye ke Parlons. ekosalema. Esalama nango, mais c'est pas encore le Tolingai moment. tobenda milai te, non? Voilà, pourquoi je dis que Ah, là, c'est pas encore le moment et tout. Moi, on s'apprêtait déjà pour toi qui restaurant. Nalinga heure mo ndenge osalaka ba oh. Tout s'apprêter. On peut aller, non, ton s'apprêter toi qui restaurant. Ndeza nzala nde mtu esase chance ba position. Et nzala mtu esase ba C'est qui position. encore les noms? Yasmine. Yasmine. Voilà. Papa. Ben, opesa do. Nzala. Hein? Et Oui, nzala. Let's go. Allons-y au restaurant toke lia. Toke kasi. Toke kasi. Hein? Bongo yo ake boye? Ake boye. Oh, na kiloti boye oyo eza loko Ah, presque c'est sous bien, vêtement. bien, c'est Ah, dans la ok, table. Hein? Yo, c'est pas dans le c'est pas. Ake Ah boye. non, Toke, quand toke même. nanu fâché, c'était pas on a Non, trop non, fait. non, c'est pas poli ça. Prends, Hein? prends. Place tozokende eza Range endroit tout, bato tout. ebele baza wana. Alata Et puis, bonga mona alata na ndenge po pesa ye conseil. baautorité. Non, mon hôtel. Nga mona alata na ndenge po pesa ye conseil. Tu sais à Oh, qui tu mais- as On te suit. Oui, Viens, maman, les chaises. On tolanda. Toyeba na ye te. Kangisa kotisa. On te suit, chérie. Dis la chute. C'est drôle, hein? D'accord. Ok, mais ne traîne pas. Je traîne pas. Eh. Pourquoi tu voulais comme Omoni ndenge aza te, eh. Ndesa nini? Mais fi to na mibali oyo bavanda bafongola nini nini ceinture, eh. Mama Étoile. Ola. Nasepeli komona yo. Merci. Boni mama na ngai? Ah. Voilà. Ah, voilà, baservir yo déjà. Ah, na ngai nabenga mwana ngo. Mais namoni déjà esi aservir yo. Na ngai kuna bima, naza en rendez-vous na bato moko. Nde ntango oyebisi ngo ozoya, j'ai un peu tardé. Boni ndeko na ngai? Eh, aza bien. Aza bien. Boni yo moko? Moke moke. Boni bana, bato nyonso na ndako? Bazali. Baza bien. Ok, boni. Papa ngai nabengaki mpe po tomeka kosola moke. Parce que natali namoni ke yo nde mpenza oza moninga malamu ya Alain. Yo nde mpe okoki kosolola na ye. Kosolola na ye yango nalingi te mpenza ebima Alain acomprendre ke ngai nayebisi yo likambo. Oh, ozolela mama. Qu'est-ce qu'il y a? Papa nalingi osolola na Alain. Nalingi mpenza osolola na Alain. Ola, pangusa na mama ya misu s'il te plaît. Tozosolola likambo nyonso. Quel que soit le degré ya likambo, eza na solution. Ba musicien kutu bayembi. Likambo nyonso ezalaka na solution. Et il y a une solution qui dépasse toutes les solutions. Eza Nzambe na nzela na Yesu Masiya. Hein? Biso ba oyo lelo soki toza boye eza parce que tokangami na losambo. Parce que tovandi na losambo et to comprendre que na makambo nyonso solution ya malamu eza losambo. Malongola na mama ya misu s'il vous plaît. Nakolinga te nasolola na yo na mama ya misu, ngai ekosala nga malonga te. Papa, est-ce que oyebaka ke, est-ce que oyebaka ke, mwasi ya papa ale wana ya mibale Darling, est-ce que oyebaka, oui, est-ce que oyebaka ke azalaka ami intime na nga? Darling? Oui. Azalaka ami intime na yo? Non, non, Alain abetelanga lisolo wana te. Asipliaka nga, alobaka na bomba mpona kobatela crédibilité na ye. Nga mpe natali nga bi te aza mobali na nga, mai esi esopani na bomba. Mais au fur et à mesure tozovanda ndenge tovandaka, naye komona ke nasalaka erreur monene ya kondima Darling na ndako na nga comme mwasi ya Alain. Darling wana tokoli na ye boye, malgré nga nazalaka mwa mokolo na ye na âge, mais tokoli na ye boye. Ba camarades. Ba camarades. Tinga na bali, Darling ayaka epa na nga, alalaka ba 2 jours akei, ayaka asali ba une semaine akei. Donc mpo na ngai azalaki sous camarade te, Darling akomaki ndeko na nga. Akoki mpe koya na ndako tovandi boye ndenge abandi ya kosala ba une semaine, wana komona nga mpe nayoki na nga pongi tellement confiance elekaki makasi. Nakoki kokende mpe kolala, natiki Darling na salon na Alain bavandi na bango, nayebi kaka natiki ndeko na nga na mobali na nga, donc mobali na nga akorespecte nga, camarade na nga mpe akorespecte nga, donc eloko mabe ekozala te. Et nayeba mokolo moko Alain avandisa nga mpona koyebisa nga Darling aza na zemi na ye. Papa eshoka nga, nayebi te. Pe avanda ayebisa nga mwasi na nga limbisa, ma esi esopani. Darling il faut ya kovanda na ndako awa. Natali nga bi soki na bina loba loba ngo par rapport à respect oyo bapesaka mobali na nga, par rapport à libota na nga ndenge emonaka Alain, bino entourage, nayebisa bino ke Darling azali camarade na nga, nde mobali na nga asente ye, mobali na nga nakokitisa ye valeur, nde na ndima na bomba ndenge mpe nayamba ye na ndako. Mais sikoyo naye ko comprendre ke nasala erreur monene na vie na nga oyo nakokaki kosala te. Nde naye kovanda sikoyo nasolola parce que nalobi mikolo esi eleki ebele, ebande kokende au jour au jour, année par année, Darling azokende kodomine ndako, azokende kodomine ndako, naomona yango kaka on dirait soki nde nini. E sikoyo Darling avandeli makambo tu, Alain apesanga sous respect ata ya moke boye te. Ezoyebana te wapi première bureau, wapi deuxième bureau, wapi kolo libala, ezoyebana te. Papa, meka kosola na Alain na mutu na double blessure. Un nanu ya ami na nga akomi mbanda na nga, ya mibale mbanda yango olie azala ata na se na ngai mpo na valeur na ngai emonanaka, mais ye akoma likolo na nga. Nakoki lisusu te. Naokoka lisusu te, motema na ngai ezokoka lisusu te. Meka koswana, ameka kotiaka ata atia ata égalité. Nasengi ye mingi te, ngai namata soki nde nini te, atia ata égalité wana. Ok. Mama Étoile. Bible elobi, mpo ngai naza lecteur ya Bible, Bible elobi: tu auras pour ennemi les gens de ta propre maison. Soki bandeko na biso moko baokozala binemi na biso, à combien plus forte raison entourage na biso, donc bacamarade, bato mosusu, à combien plus forte raison. Mais acte oyo osalaka ezala eza acte ya mabe te, ezalaki mwasi oyo aza compagne oyo alingi asunga mobali na ye, mobali na ye ayoka soni te, mais ekomeli yo mabe. Je vais parler à Alain, nakosolola na ye, nayoki doléance na yo, nakosolola na ye. Na ngai na recommande yo eloko moko ya des fois, mbala mingi na baproblème aboye, bato babwakaka Nzambe, azomona lokola likambo na ye eleki Nzambe na monene. Or likambo ata moko te elekaka Nzambe na monene. Likambo ata eleki ndenge nini, nalobelaki oyo na ebandeli awa, solution ya malonga eza na Yesu Masiya, na Nzambe na nzela na Yesu Masiya. Qui fait sonner son téléphone là-bas? Hein? Ok. Voilà. Eloko moko te eleki losambo. Mona pasi na yo, mona pasi na yo pamba, kasi loba na Nzambe: Nzambe, ekota likambo na nga. Et je suis convaincu ke Nzambe akokota likambo na yo. Hein, mama, kolela mingi te, Nzambe ayebi oyo osalaki eza humanisme. Ondimi koyamba moto mpo obomba soni ya mobali na yo. Mwasi malamu, Bible elobi: une femme sage bâtit sa maison, l'insensé adévoilaka ndako na ye, abimisi yango libanda. Mobali na nga aza moyibi, mobali na nga asubaka na mbetu, mobali na nga. Mais yo ozwi bosoto ya mobali na yo, obombi yango, omeli yango. Mwasi malamu, Nzambe akokanisela yo, sois-en sûr, hein, mama. Nzambe vraiment akokanisela yo. Pangusa mai ya misu, tia elikia na Nzambe. Il y a une, attends, zala na mekano wana, benga na ye Alain soki ya ayeba te na sawa. Non, akoyeba te, ne vous en faites. Nabenga ye kaka na provoquer rendez-vous moko, tokutana na ye, hein. Problème, tala heure. Otunanga so problème. Je sais que obangisi ngai, tu m'as surpris. Nakanisi soki eloko nini moto ezosalama nzoka. Parce que na surtout ke namoni yo te. Joël, depuis quand otiki mbeto oyo olala na salon? Depuis quand? Attends. Depuis quand otiki mbeto oyo olala na salon? Depuis quand? Je vais vraiment être franc avec toi. Omoni so heure mona oboya oloba, éviter na loba. Po soki nalobi nafongola mpenza motema na ngai, naloba oyo nyonso to evanda na kati ya motema na ngai, oyo naboyaka koloba na yo pour ne pas te blesser, peut-être que okolongwa mpe mbokomi mwindo. Évite na Nasali yo nini yango? Osali nge eloko te, mais tout de toi m'énerve. Excuse-moi, excuse-moi vraiment, je vais te dire la vérité. Noya na chambre kuna po tosali pour qu'on fasse l'amour. Et juste après. Attends, chérie, s'il te plaît. Bon, est-ce que eza makambo faut tomboka? Tomboka pourquoi? Eza likambo ya olingi otomboka to natomboka to natomboka te, non, ce n'est même pas ça le problème. Mais le problème, c'est jusqu'à quand cette situation va continuer? Jusqu'à quand? Mais Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Esi esalami, esi esalami, esili. Tosilisi babik nyonso mpona kosala bacalcul, o calcul période na oyo ya bien yango oyo. Tika tosala. Non mais non, attends. Nde toza boye, tozos'attendre kaka, il faut esalama. Mais il faut esalama, esalama te pourquoi? Esalama lisu te, Joel, il faut. Donc nga nakomi kaka nazwi zemi ebimi. Mais ekosalama, ekosalama. Mokili esalama na liloba, chéri. Nga moko ya mokolo nzoto, nga nde momemi zemi yango, nga nde nalobi ke ekosalama lisusu. Tu te souviens de ce qu'on s'était dit la première fois, tango esalama? Chéri, nga aza posa notika. Plus jamais. Deuxième fois, plus jamais. Troisième fois, plus jamais. Maintenant, jusqu'à quand? Nga naza besoin na tika mambo ebele ebele ozolinga oloba na nga. Nga aza besoin na yo, nga aza besoin tosala moko, nga aza besoin mambo oloba na nga na te. S'il te plaît, laisse-moi me reposer. Tika vanda nde navandi, s'il te plaît. Nde na boye motu na nga ya mambo ebele. So natie makambo ya mosala na motu, natie makambo na yo na motu, natie makambo ya bonne na yo azo, elle ne cesse de me prendre la tête. Natie nyonso tona na motu. Nayebisaki yo déjà mambo motu opitikelanga moko na ogéra yango. Nayebisaki yo te, pourquoi olingo otiongo na motu? Mama ndako nabaki, tikanga na maboko na nga, gérer mambo ya mosala na yo. Soki esengi conseil na opesa, mais mambo ya motiopi tikelanga, mambo ya ndako tikelanga nga mona ogérer. Et puis libumu emema zemi, eza libumu na nga. Yo oyaka kaka otiki silence, mais ngambo na mema yango. Pourquoi fait déranger yo? Dona. S'il te plaît, chérie. Non, c'est à moi de dire, s'il te plaît. Quoi? Mikolo nyonso to, laisse-moi un peu tranquille. Siko mponga nasala neti ndeni, mponga nasala neti nde nini? Osala ndeni? Mponga nasala nini? Sa nyonso to kosala. Nasala nini? Yo siko S'il te plaît, s'il te plaît. Explique nga na likambo efo nasala. Kasi ndenge nga nde naza boye, na naposa mobali na nga. Siko mobali na nga abimi na 2 heures boye, abimi libanda, aye olala libanda depuis 0 heure ti 2 heures, alali na salon. Nga sikoyo naa na baposa nasala neti ndeni. Yo explique nga oyo nga akosala, après nasala yango. Yebisanga. Posa na yo eza? Yebisa. Soki oyebisi nga eloko yango ifo nasala, posa na nga ifo ekoma posa no, posa na nga ifo posa no mpe ifo ekoma posa. Posa na nga na mitu eza ya mwana, posa na nga na mitu eza bafutilité. Non, mibotisa, nakomi Nzambe. Joel, nga nalobaki ya Nzambe epesanga mwana mikote na libumu, ka tosala mwana neti tosala yango, tosali totala tokosoka. Ma chérie, arrête ça. Naza mposa te tokende ba quatre chemin, s'il te plaît. Naza yango besoin te. Et puis tala heure, toganga. Tu sais, j'étais parti parler avec ton père et ta mère. Quel genre? C'est pas important. Nakende osola na bango. Mpona nini? C'est seulement parce que je suis poli, c'est seulement parce que ma mère m'a bien éduqué. Si tel n'était pas le cas, ben mosusu na ngai na répondre mama bino mabe. Mama oyo? Oaboti yo. Si tel n'était pas le cas. Pourquoi? Na babêtises oyo alobaki na ngai, je l'ai respecté, na respectaki ye, kotielanga misu bongo te, na respectaki ye, natosaki ye. Ngai ladona na répondre ata leki na yo mabe. Na réponda ye. Po omati niveau komi na mama, ata leki oyo ya yo, jour nini nga na? Yango naoloba na yo, na répondaki ye mabe te na oyo ye alobaki na ngai ya mabe. Ngai naki osola na ye na ndenge bien, na ndenge akimama na mwana. Pourquoi tu cries, Joël? Oh, okanga po nini kasi? Okanga po nini? Laisse-moi seul. Oh! Laisse-moi seul. Obota kanda na kati nobo, pourquoi? Laisse-moi seul, tikanga vanda, s'il te plaît. Oh! Sala vino, tikanga sa vina. Nasa vi na nga, opesi nga neti vini. Omoni mamu nyonso ozoloba, pesa yango forme. Na bilobaloba boye na koaccepte yango te. Pesa nyonso oyo oloba forme. Omoni baposa na nga, pesa yango forme, lakisa nga place na oke esala na vie oyo olukela nga nake esala. Lakisa nga place oyo nga nake esala vie. Obalenga mpo ekohumilie nga, Joel. Oh, est ce que eza normal? Nzambe na ngai. Okomi ti na niveau oloba mpo osisi ke na nga so nazalaki impoli mais na manque omanque mama owapi mama aboti nga la dona. Ah Joël, oke mosika chérie. Tokota nano na chambre tosolola s'il te plaît. Ah, tiko simbanga po. Joël, Joël. Ah, Lolita, tiko simbanga s'il te plaît. Joël, s'il te plaît, Joël, s'il te plaît. Te nga nde naosenga yo s'il te plaît, tika kosimba ngai. Pardon. Naza na humeur ya bien te, humeur na nga bien te, batela ngo tika nga navanda s'il te plaît. Pardon. Tokota nano na chambre kasi. Soki olala no à côté, olali à côté. Nga mpe nalali nanga à côté, mais tokota na chambre. Joël. Joël. Maman, qu'est-ce que tu n'entends pas par laisse-moi tranquille? Non, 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 laisse-moi tranquille. Laisse-moi me reposer. Laisse-moi seul. Non, mon cher, écoute. Tango mabe esi ekomi déjà, mon cher. Écoute. Tia ye kaka même na stand na ye na place na ye mwasi Je te na yo ya liboso. rassure que Étoile aza mwasi mabe. Non, mon cher. Moi, je te rassure. Mon cher. Tu es mon ami. Je te rassure que Étoile aza mwasi mabe. Obandi na Étoile banda toza na université. Je sais. Obandi na Étoile azalaki mwasi mabe te kaka. Je sais. Ti boboti mwana liboso aza mwasi mabe te. Mwana nini ozoyebisa nga? Cardozo? Ndumba wana. Ah. Hein? Mon cher, mwana na yo ozobenge ndumba. Elle me reflète pas. Non, mon cher. Hein? Non, il faut avoir un peu de tonus, mon cher. C'est ta fille. Alanda makila ya famille ya mama na ye. Si elle ne te reflète pas, c'est Ok. parce que tu as donné une mauvaise Non. éducation à ta fille. Non. Non, mon cher. Non. C'est nous les parents. Et la donna, la donna aza mwana na nga te. La donna. Mon frère. Na tuni yo question, mon Zela. frère. Écoute, est-ce que la donna aza mwana na nga te? Mon frère, écoutez. Siko éducation oyo napesi la donna. Yango te napesa Cardozo. Quelle éducation? La donna bala. Abali. Il y a pas de problème. Aza bien na ndako ya libala Dans na ye. la vie, dans la vie, likambo Mais moko ekobanda na nsima pe emati Cardozo likolo. aza kohumilie ngai. Parce que Ebi yo kombo nde olingi. babengaka ye. Kombo nini? Kombo ba jeune balobaka wana soki pete, soki nini pete. Ça peut, ça fait, ça, eza soni. Mwana nga na boti. Babengaka ye kaleso pete. Hein? Et puis ya mibale, est-ce que nga nakobota mwana lokola ye? Ngai mpenza, ngai Alain, nde ozomona nga mpenza boye, oyebi nde tokoli nga na yo. Hein? Tu sais combien je dépense pour na mwana wana, ba vélo wana. Alain. Eh, nazosomba yango combien? Tu sais Alain, ça? Alain, ce sont des Hein? choses qui arrivent. Dans la vie, nous donnons des enfants à nos épouses. Si ce Yo n'était ndope pas sa qui est si ce mwana n'était pas wana. toi, na ninga otelema na kei. Non, mon cher. Nazo respecter nde yo. Non, mon cher. À cause na tata yo pesa ba rapport à Bien que Buzoba. Non. Non, et za Buzoba te. Eza Toi, Buzoba. Toi, tu as fait une erreur. Tango bimaki na meilleur ami na ye. Ndeko nanga, tu es tombé si bas. Basi baze ebele bimata na mwasi mosusu, mon cher. Meilleur ami ya mwasi na yo. Hein? Meilleur ami ya mwasi na yo, Mais yenda mon cher. botoli nya mwana, mais yenda rendre nga heureux. Mon cher. Et mwasi na yo aza na besoin te yo okabwana na mwasi na mibale. Aza na besoin yo opesa ye valeur oyo ye azo re-, oyo ye a perdre. Bien que makambo nyonso olobi ezali tout oyo oyo étalé, ale yo oyebisanga te kosenta meilleur ami na yo, meilleur ami ya mwasi na yo, oyebisanga yango te, je suis ton ami. Moi je suis heureux dans mon foyer. Naboya na nga Mais moi, je bizwa ne suis zwa pas heureux. libanda, Moi, libanda, je ne na suis banda pas na heureux. Solange Moi aussi, je Ah, suis, ah, moi aussi, Alex. je, moi aussi, je suis heureux. Mon frère. Je suis heureux aussi. Mon frère. Mon frère. Si tu ne peux pas embrasser des lièvres à la fois ou poursuivre des lièvres à la fois, ne commence pas cette histoire. Parce que yo moko nde moto olukaki meilleur ami na ye. Tango aye na ndako, oyo ya liboso akomi mabe, oyo ya mibale nde akomi elengi. Je sais pas pourquoi akomi elengi, mon cher. Hein? Il y a des choses oyo tosala lelo, lobi to regretter nango. Pona darling na regretter. Moninga na biso, moninga na biso a regretta mwasi na ye tango mwasi akufi, hein. A regrettaka mwasi na ye tango mwasi akufi. A regretta bien, ah, si je savais, j'allais bien entretenir mon épouse avant même akende. Mais si c'était déjà trop tard. C'était déjà trop tard. Mais pas darling na regretter le côté. Parce que toi, c'est comprendre bien na ye. Alain. Oui. Et pas étoile pe obetaka tolo lobi, c'est la plus meilleure de femmes du monde. Échec. Échec, hein? Échec total. Alain, Échec. Alain. Je te dis. Orgueil. Orgueil Je de la ne suis vue. Je ne suis pas orgueilleux. Ememaka mutu na ruine. Mais étoile échec. Étoile abotelanga coca. Coca. Bato yango osekanga coca. Étoile abotelanga coca. Cet enfant a droit à la vie. Mais nasalaka Cet nyonso. enfant a droit à la vie. Mais nasalaka nyonso. Aza vulnérable, oui. Mais il a droit à la vie. Il a droit au soutien. Il a droit aux bonnes conditions de vie. Aza na bonne condition. Alain. Mais ça fait très mal. Hein. So navandi na otala ye boye, na otala mwana ngai ya mobali na vélo kikata. Alain, Alain. Ça fait très mal. Alain, arrête de te dire ça. C'est un homme. Kikata. Demain ou après-demain, Dieu peut lui rendre une bonne vie à quoi évoluer. Qui sait? Mwasi Cardozo, mwasi kitoko, bula, ndumba. Akoki kozwa mobali pe mosusu oyo yo mpo osepeli lisusu. C'est ta fille. Encadré, ye pesa ye voie à suivre, même si esi atengami. Natala la dona, mwana azo se respecter, azotambola na bolamu nyonso tu, ti abali ake na ndako ya libala. Tala mwasi ya bénédiction. Darling aza mwasi ya bénédiction, amemeli nga bonheur. Lelo ozo regretter d'avoir épousé Étoile. Oui, je regrette. Moi je regrette pour toi, Alain. Si tu n'étais pas mon ami, hein, on se connaît, toi aussi, Arumbaya. Tout se respecter, pardon. Mon frère, on se connaît très bien. Mais arrête ce que tu fais là. Rends ta femme heureuse. Non, mon cher. Non, mon cher. Yosa makelele ya Yasmine, je sais pas soko kotika. Osala mais ça là, ben c'est pas poli hein. Désolé hein, tu dois me supporter hein. Ok, pas de problème. Okay. Bon, je sais pas pourquoi Amina Ozo s'est comporté pour moi. Est-ce que okoki kovandisa ye, opesa ye conseil, otalisa ye que Fâché alingaka yo de vrai? Pardon. Depuis tozalaki awa, camarade nazo ko se comporter boye. Jusque là, olobi comportement yango te. Donc conseiller ndene. Mais non, donc nazoloba ata nalobi oyo ye asali te, mais ozo comprendre que azo se comporter bien te envers nga. Mais kasi lobati, na conseiller nini subasmila nini? Na obenga mwasi na nga, parfois 2 jours. Ayamba nga te. Maza mutu peut-être ana posa za ye moko. Peut-être oui, peut-être ana makambo osala. Peut-être pe. Téléphone ekokangama. Problème eza ni fâché. Non, Yasmine, Te, koke bongo wana te. eza, wana eza, Non. wana eza Wana raison ozo valable kote, te. donc, Non, ozo kote. encourager les mal. Non, on a encouragé les mal te. Mais pourquoi bino bokenda toujours, ma kanisi na bino ekenda toujours à travers? Pourquoi vous pensez à toujours na oyo eza négatif? Pourquoi? Bon. So obengi mutu Pona yo, ozuye te. kopesa nga raison oyo ekosala que nabenga mwasi na nga pendant 2 jours oyo yambanga te. So ayambi yo te, Eza ba oyo oyebi olobi place wana. avandaka ni. So ayambi yo te, oyebi place avandaka ni. Mais non, c'est pas du tout normal. Comment ça? C'est pas du Moi, tout c'est na normal. oza en plein droit oyo oluke air nyonso olingi. So obenge ndeti yo monde déjà omoni ko irresponsable fâché. Ndeni okovanda mwasi 2 jours, obenge téléphone eleka te. C'est vrai. Ovandi po croiser maboko se décider oyo olukanga. Ngai irresponsable. Mais oui. Permets-moi ya retraiter ou d'irresponsable. Non, Pas tu mon dois bal, on retirer. a la vie, mon Tu bal. dois Non, je ne retirer retire ce- pas. Je ne retire pas. Mobali aza mobali, wana ba accès pas mwasi na yo. So ozwi ete 2 jours. D'ailleurs, jour moko neti nga kutu, so ozwi nga te une heure de temps. Oyo elandi fo ya olukanga. Mpona kati ya Yasmine, une heure de temps, naye na koluka nakosala yo. makambo ebele. Naye koluka yo parce que oza meilleur ami ya Na Cardozo. boyi yango te. Est-ce que nga na Hein? boyi? Yo mpo ya mobali ya Cardozo. Voilà. Bongo te. Naza Bongo te. mobali na ye. Alors. Na, ne me traite pas que naza irresponsable, babilo moko ya ndenge wana ozoloba wana. Nako accepte yango te. Oh. Yo kasi responsabilité eza nini? Irresponsabilité eza nini? Déjà yo bengi mwasi no 2 jours. Mwasi na, mwasi na yo. Eh, papa. Aoyamba 2 jours. te. Aoyamba te, téléphone eleka te. Mais oyi, okeba bango. Wana eza Kende place antiquité. azalaka. O comprendre te que eza antiquité. Eza biloko ya ntango tozalaki kolinga. Non, wana biso, na moment na biso ozalaki te, ezali moment ya Baparent na biso nde babetela biso masolo ke otindela mwasi lettre na likolo nango komi ya liboso yamba mbote euti epai na ngai, hein? Donc yango nde tozonga nango na moment oyo, hein? Donc soki okomi bolinga bacalcule Mais- mabe makasi. Yasmine, nakolinga to se comprendre, To se comprendre. Nga naye mpo todiscute na yo te, mais nayaki mpo nataliso oyo camarade na yo azosala et puis opesa ye conseil. Donc nalingi juste oyo ede nga. Eloko eza grave epai ya camarade na yo, azwa courage ya koyebisa nga que ye alingi asala soki fantasme na ye ya kosala partouze avec trois hommes na mbetu. Donc abangi nga te. Oyebi likambo olobi wana? Oyebi likambo olobi? Est-ce que c'est normal? Na yo mo na suka olobi ke non, oyebi ke Fashi na okosilikela o. Yo mo mpe na suka olobi ke non, abangi nga te. Oyebi ke yo mobali mabe ndenge okopermettre mwasi akoloba nobo ta. Oh. S'il te plaît, ta, pardon, pardon. Oh, Yasmine, na ocomprendre yo te. Ozolinga oloba nini mpe oza wapi? Ojoua rôle nini epa na ye? Po mwasi jamais Rôle ya akoloba na mobali. Neti nga omoni nga aose permettre te. Parce que mpo na yo Ah, ifali nasala nini? Na bafle ye? Oh. Fali nasala nini? Oh, mais Donc il ndenge na faut respectaki telema, il faut parce que aloba ye na peser ngango na poids na yo balabala. nyonso. Il faut peser na poids na yo nyonso, oyebise ke non, que ça soit la dernière fois. Soki okoki ontenga na oyebise non, saelo yango lokola oyo opesanga rapport, non, saelo yango. Te, yo kosalela nga Non, te. saelo. Mais yoka, non, yo oza mobali te, oza mwasi. Problème na ngai eza tout simplement ya kovandisa Cardozo mpe koyebisa ye que biloko ozoloba wana, yaya, eza normal te. Fache alingaka yo mpona aventure te. Hein? Nalingi azala un jour femme légitime na nga. Tu comprends? Donc c'est ce que je veux. Soki osali yango, en tout cas ekosalanga bien makasi. Mais Yasmine, tu as un Non, problème comme ou c'est comment? Tu as un problème? Non, comme c'est le message. Non, Non, ozondima conseiller. ngo, c'est comme si ozodégage nga nakende Non, rapide. même pas. Non, conseiller, non, sola, non, conscientiser. Soit non, conscientiser. Ekoma nde nini? À chaque fois, mimi, à chaque fois oyo ekomi neti nini sikoyo? Ata nga moko mpe nao se dérange yango. Oui, nga moko nako se déranger, mais pression ya famille ya Joel, mimi, ekomi makasi. Baya omeliso mwana oyo. Yango ye Joel yango azotina ngai opanzi likolo ya likambo nini? Pression ya Bamemisa yo famille na ye, mwana na nazokoka lisusu te. Lokola baza na posa mwana, yebisa bango bazwa, bamelisi yo mwana na libumu, basandisi yo ye, ale bazwi mwana. Sikoyo likambo ya bazemi Ti moko mosusu boyokaka na meli lo moko na mibomi na ngai. Omiboma mpona nini? Parce que nazokoka na ngai lisusu Omiboma komaîtrise ya makambo te, likambo nini? naokoka te. Ladonia. Likinda moko. Eh, mwana nga oyina ata ba bolumbu na mokili oyo na Kishasa oyo, mwana nga moko na boteli na bojeunesse na kibolenge. Mama, yo nde opesanga valeur. Soki yo te, menga babenganga mela milangi aya libala oyo kaka mpona kolia. Eh, ekendaki ezongaki, yo nde olongolanga soni. Yoka yo mafi mpe zoba, Eza mama, makambo. yoka maloba oyo Te, maloba yo mama. kobimisa yango wana. Te. Eh, Mwana liloba ya koboma. kobimisa eza ke ngai na famille na nga, moto akomiboma te, moto moko akokufa te. Yango mama. Yango wana. Kasi Oki olobaki olongolanga valeur, opesanga valeur, Apesanga osalanga mama. boye wana nini? Eh. Bongo moto soki apesa valeur ndako akokufa te? Eh, mama na ngai. Eh, mwana na ngai. Longola makanisi wana motu na yo. Yango bazemi yango oyo ezolimwaka, bazemi ezosopanaka. Sikoyo nazoyeba te, yo nakolongola bazemi avant mobala. Mais oui mama, bajeune fille oyo bakoma omona abimi, akende bacamarade, mais ye akende kolongola zemi te. Mama, ça arrive. Nasala. Bongo baoyo nyonso babota yo kati ke baoyo balongola bazala te? Te. Nasala yango Eza te. kolongola elembisaka kole, mama, baminganga Darling. balobaka. Mama, Nazo nasala yango comprendre. te, mama. Nakomi ocomprendre siko pourquoi nadoni aza boye. Hein? Yo oza na kibopete makasi na kati na yo. Ozwi yango epa nani? Hein? Ozwi epa nani? Nga moko olanda nani? Makanisi no ya bopete wana ya buzoba wana ekouta na motu na nga. Faut toyeba source ya likambo wana euteli wapi mama, tolia mbongo ya bato. Bokilo ya défilé awa so combien de fois azo se lamenter. Yokanga. Yokanga kolanda babuzoba mama na yo azoloba na yo wana te. Ye soki nga nazalaki pembeni na ye te, nayebi te soki lelo nga papa na bino soki libala eza kaka nga moko nde kaka ifo nayebisabobanda te parce que nga na ye akopesanga kimia, nga na ye ate mpo bino bobanda lisusu. Yoka. Bovandi banda kala, bodiskute te, bovandi bosali réunion te, bosololi te. Joel akomi oréclame makasi, nasala ndeni libala yango ekufa to esala ndeniazala na raison. Mwana bato apesa nyonso. Mpo na lire tozokendekisaka mpe biloko na liste ya biloko na facture tolekisa na lire. Apesa nyonso. Pesa ye mwana lokwa tolekisa. Omoi na lire oyo tookendele mama, si boyokaka ke Joel abengani nga, aboyi na ye. Ekokoma. Oui, parce que na lire oyo tokendele, Joel akoma aire mosusu alali na ye na salon. Joel akoma na ye aire mosusu abimi, obengi ye boye na oyo osani na ndako. Joel akoma kanda kanda, donc Joel a changé. Mpo na buzoba na bino, boza bato mo makanisi na bino eza ya olenda te, bozalaki bomoto moko elenda te na kati na bino na mama na mwana na ye. Mwasi nde asimbaka ndako, mwasi nde asimbaka ndako. Ndenge nini nazwi zebi, nake baprière, nasali makambo nyonso. Zebibayeso nyonso epesamaka kaka na prière. Baza na eloko te na kati ya ndako na yo. Il faut kanga ndako na yo na bakwa nyonso oyo ezaki soki moto aye avant sala likambo oyo ye alingi asala, ayebi deja ke mwasi moko aza kati ya ndako wana. Oyoki nga? Nazalaka na Joel, ngam nalandela biloko nyonso ya Joel. Na alambelaki biloko ye aliaka. Toza na pone. Zoba mwana. Mwana mosala oki olambela mobali no biloko et puis otia yango kaka bongo. Biloko ya mobali no eza ta sécurisé te. Alingaka neti nalika na bamoto, alingaka ti. Eyo mpo mitiki ndenge wana, oza zololo mpenza, oza zololo. Na abongisaka chambre na ombetu na wana abongisaka. Mwa mosala. Ye asimbaka eloko te, nyonso mwa mosala asalaka. Zoba. Biloko ya kolia, chambre na yo, se ya mbetu na yo, bilamba ya mobali na yo, yo moko, yo moko. Vanda, nga moko naopesa yo avant okende, naopesa yo to okende mpa na yo, nasala nalakisa yo. Ye avandi na bokilo na ye mama, yo okende osala ngo ndeni si bakomona makambo yo osala kuna. Eza ndako ya nani? Ndako ya nani? Bokilo na avandi wana. Ndako ya nani? Mama, mobali azalaka misu ga. Ndako wana eza ya nani? Pesa ye moko. Bokende kobanga te, likambo obanga te. Obanga mama bokilo. Soki ezopelisa moto esika okimi ezali. Yo si okuta mwasi na kati ya ndako oyo. Nga nazwa na misu makasi mama. Sikoyo ye akozwa na misu makasi te mpo na nini? Ye kutu akuti mwasi te. Je sais pas, qu'est-ce qui est difficile à comprendre? Ou soit, qu'est-ce que tu n'arrives pas à comprendre? C'est tellement... Tout ce que je fais, ça dépend du temps. Mais c'est comme si je ne me comprends pas. Ce que je il faut commencer en comment. Le contraire, yo ndo comprendre nga te. Alvin, ngai si yo loba bongo bima ingrat makasi epa na nga. Tu me parles d'ingratitude. Bon, ce qu'on Moi, je suis ingrat envers toi. Par rapport à quoi? Ngai na sacrifier classe na nga mpo na yo. Grand frère na nga mbongo na ye ya pasi. Apesa nga na futa frais. Pourquoi aussitôt par amour naoyaka kopesa yo? S'il te plaît. Pourquoi tu me rappelles tout ceci? Parce que o comprendre nga te, nayebi soki na nango te pour le moment. Okozala nango te comment? Tu sais bien mambo to tosala. Est-ce que oyebi que ça dernier enregistrement? Lelo sa dernière séance. Est-ce que je fais ça exprès? Nga na na mbongo na pimela yo déjà. Omisaka pour que tu réussisses. Et c'est la chose où ça devant biso. Où ça comme ton chance, où ça que tu s'épanouir. Mais tu n'arrives pas à comprendre. Tu s'épanouir, nga moko na classe na nga pe nga pe sala nga chance lobi na s'épanouir. Mais na sacrifier ngo pona yo. Aujourd'hui, si je réussis, je ne pense pas que toi tu vas commencer à travailler quoi que ça, quoi que ce soit. Oyebi ke na ndako na biso bayebi ke nga na bima na kenda classe. Bayebi ke nga na tanga quelque part na université mo na futa frère. La personne que tu es, eza mobali na yo, tu le fais par amour. Tu le fais par amour. Quel est le si ça réussit? Écoute-moi. Au contraire, nga nde kufona loba ke yo nde moto comprendre nga te. Je te comprends pas. Oui. Non, comprendre te nani. Parce que nayebi soki na nango te siko pour le Mais moment. attends, quand tu me dis que oza nango te, tu étais où? Très bien avant pour yebisanga parce que si au moins oyebisaki nga que non, opesa na yo te, tu vas pas donner, j'allais casser la tête na lokobalaka na bandenge na nga. Toi tu penses que quand je te demande là, tant on a na bouche, je te demande un franc. C'est parce que je manque. Mutu ya osenga libanda. Non, parce que bato ya edenga baza te. Non, je le fais par amour, non, que moi si nanga tozo bunda, toza carrière ensemble. Moi aussi je le fais par amour. Non, si tu je le, te donne si tu mon le argent. faisais par amour, oui? Tu allais te casser la tête sur les que non, mobali nanga journée allez Mais casser la tête, moi je rassure les gens. Wapi? Oyebi bien mbongo nazwaka eutaka mbongo eza mbongo ba frère na nga. Oboyi, il faut pas dire que ça place aux mbongo te, oboyi simplement. Na boyi te naza na ngonde te. Alvin, laisse-moi te dire que ndako na biso ba parents na ngai, famille na nga, grand frère na nga mbongo na ye ya pasi, apesaka nga mpona futa frais académie. Mais nga par amour nazwa mbongo wana na ye kopesa ngo yo. Non, c'est pas par amour. Sois qui par amour, sois qui par amour, tu n'allais pas commencer à me faire des rappels. Parce que quand tu prends l'état, comment est-ce que yo vanda osalaka boye boye. Pour moi, je vois que comme nyongo. Non. Et alors quoi nyongo, tu le fais, ça le nyongo. Donc demain on peut aussi et continue on peut aussi mbater, tu me diras que non, ngai na sala non, tolinga to comment comment. Parce que ngana minocho na fandi batu, dis-moi, quand je vais aller, non, ça bangoni. Je vais les rappeler au téléphone pour ça bangoni. Les gens m'attendent, on doit travailler. Et puis tu sais bien que je pars chanter. Mais au fond, sanga po gangi sanga fond wezika et beba nango c'est s'il te plaît bébé. Nazo gangi sauter voyezika chérie. Nazande nango. Oboyi, simplement pour m'aider à la prochaine fois. Non, oboyi. À la prochaine fois. D'ailleurs, non, c'est moté. À la prochaine fois, on s'arrête. Mais au moins, non, c'est moté. Parce que non, c'est mon point. Non, c'est mon poteau arrivé dans Mambo. Non, non, c'est non, c'est mon poteau arrivé dans Mambo. C'est la quantième fois. C'est la quantième fois. Pour le moment, c'est la quantième fois. Nasenge bambonga syllabus balakenga bopesanga dans 3 jours. Si on a langote chérie. Ata yo moko, faut comprendre ngai, faut yeba ke musi nanga place ça fait. Moi j'ai compris. Parce que tu connais au moins ma faiblesse. Na pesa ngo pa na yo. Eza parce que bi faiblesse nga. Oui, que non, son salité à la place au soit peut-être. C'est ce que tu as mis dans ta tête. Moi, j'aurais bien voulu au van. Tu restes avec tes argents que tu trouves que non, ils apprennent ma classe parce que je ne veux pas que ma rappel et se répéter à tout moment. Non. Tu prends ton argent. Makambo yo moneza important oyo konsala nango non, écoute-moi s'il te plaît, je parle. Nous ce ba boyesa bien, c'est comme si on ça débat non. Non, limso pas poni. Non, limso pas poni. Oboyi, c'est que je veux pas exemple ma boyesa comme ça. Dans 3 jours. Parce que tu m'as fait benga point. Si je savais que ça bon, to benga. Te, tu savais que j'ai un programme lelo. Ce que benga ngani. Nayebi bref. Dans un direct, hein, pour comprendre. Mon yo, oza, moi c'est petit. Par rapport à G, kaka ya zabisi. Hein? Et puis oza kitoko makasi, grand frère nanga a un problème na kati ndaka bala na ye. Eh, so boti na ye nanga mwana ka moko. Tosengi ebele te, moko kaka. Bonbon. Parce que likolo nango yaya en faire voyager que nous va à la porte. Madame moi. Hein? Ouais. C'est quoi faiblesse nanga nde sikoyo bala milai aza molai aza mwindo bala molai mwindo teint clair mpe lekala ngo mais tu côté sikoyo ya nanga okunala so ye nzobalole so omoni ozonga te olingana kutu te ke onazonga nasala elongo neti na ya lobi te otikala mbala moko. Mon frère na ye kota ye kotala te yo talaka grand frère iyo moni ye oyebi agent ya bafille oyo moi bafille oyo bazalaka akotisa lutu mingi. Voilà. Lutu ekota ye makasi sikoyo esalaki ekole ezala su makasi bongo bazalaka na baexpérience ya bango taka abimisaka bamakila ye moko akoki mpo milongola zemi donc ye mpena alongola na banzete moni ba effet donc nayebi nini nako explike ngo te atongola bamungwa ah bon ouais amikotisi afungola col malem soko lefungwami ye zemi ebiva eh ana grâce ana cancer te yango sikoyo nga de préférence ya ya koti esprit yo mwasi misie nayebi ke tobeta yango dada eke kitoko kotisa pena na okotisela ye pena esprit ya ke ntango okoma olakisa mbama oke toyebana kala mobali tokuta mobali no mpenza. Comprendre? Wana sikoyo natikeli yo pasi. Nabenga yaya, natuna so yaya ozala na ndako, tokende. No, mpona wana tokokende ata sikoyo. Allô yaya, tu es à la maison? D'accord, naoya wana yaya, s'il te plaît, naka na posa 100 $, s'il te plaît yaya. S'il te plaît, naosala yango lomo. D'accord, j'arrive. 100 $ mpe na facilité. Oh, ye ba 100 $ mamba mike wana kaka introduction te mpona kotuna ndako kasi. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.